Tout cas, masolo ebandi, masolo na Vision Plus TV. Kaka nde tomesana koyela bino masolo, ah, bandeko balandi ya de partout, bokolanda biso depuis Europe, Afrique, États-Unis, ba gros bisous na bino. Yango oyo mpo toyela bino ya trop, toyela bino ya dega actualité ya moko. En tout cas, bino mo boyebi que masolo na musique awa eyindi, eyindi grave. Ya nini? Polémique entre Ferre Gola, Jésus de Nuance, Fally Ipupa na ye moko le vieux Rambo. En tout cas, ekosimba te, ekosimba te. Toza naka po toyeba masolo yango ezosimba te pourquoi. Ah, boyeba mpenza, bodécortiquer en long, en large. Et lelo lisusu tokende kokutana bongo, toye bongo na mabele toujours ya Bandal. Babi de leader na Bandal bakoyela masolo, bakoyelaki leader nani aleki moninga. Ale lelo susu toye kokutana na balobi les deux guerriers, ah, deux guerriers ya Ferre Gola, Adeba na Chelele. Bazawa déjà, bakoya korejoindre nga parce que faut babetela biso mpena masolo, tobeta sete sur makambo yango ndenge ekolekana. Voilà, baza déjà wa. Naza na pembeni na ngai na Chelele e Adeba. Baza wa, bango babi baba baguerrier, baguerrier ya Ferre Gola. Bakoexpliquer biso ki guerrier yango na nini, mpo toyeba mpe ti mpo ndenge mpe ya boye mpe tomona mpe ki guerrier yango, mpo tocomprendre mpe lo te. Alors, bonjour. Bonjour la belle. Boni Chelele? Carré mboka. Bonjour Adeba. Bonjour mwasi kitoko. Ezali Adeba yo, Nzambe Bandal, aigle transparent, lumière ya bana basi. Na kobima lokola ntongo, bonzenga lokola sanza, na kongenga lokola moi, bokasi lokola lipinga ya basoda bake etumba. Ça peine en français, j'ai mes petits enfants comme moi, elle bomo, il est gros cas de personnes si c'est on va faire arrêter au parti. Toana Chele, les soda makasi, ndoki penjo, opération likofi a s'imposer na kasa Bandal po abi Congo eza nango paradis, mais Bandal c'est Paris. Mais Chele, ça va, ala double soda arumela. Eh Chelele, oh, présentation Adeba oti obeta, nga na oyeba te par rapport à nini? Par rapport kaka ayebi mpo ye tokendaka ne répétition, toyani même société. Ayebi mpena masolo, ayebi ke o soda ata tokutani na 25 soda, nga moko na kobunda kaka ti bakoboma ngai. Après nandimiki nakufi, mais so nakufi te, tala kaka na ye territoire naobangala nga te, très à l'aise mpo nayebi ke tshombo sim na makasi bakoka te. Alors tosentir mwa nuance, mpo babi oza ba Jésus de nuance, tosentir mpe mwa nuance, mwa masolo yango mpo tondima. Ee, aliye pemba e, mama ya mwana e, ngaminu fwidi kwama mu luzingu kondienda jipe mindia na Londres, likasu ete elali na mai mais jamais ekokoma sukali ye katika yene femme de luxe, Judith Ita Boduka, la reine de Chine, Mama Winner, Mesir Maye, hey, Koyako. Donc voilà, yebi kaka donc matro. Etelele na ndenge mabe te, omiyokela mpena mawa te. Baninga bakolongwa, yo okokota parcours no ya ndeni, bete biso no parcours tokóma no pa Ferre ya no ndeni. Ouais, balobi donc na minute oyo nga nakembi trop, bato bayebi Nselele, bayebi naza misa kala. Naza misa kala, nazalaki pa tata à l'époque, nabeti 7 ans na tata, mo bapays Afrique na tata, mo banini. Mais oyebi ka tata nalandi intérêt mpona otala famille, naotala mpe ke faut nalingela âge art na ngai, nasunga famille lobi. Mais namoni sikulu le temps passe, namona abulaki, nalongwe epa vie na nga Dominguez, nakei epa Chair de Poule na Métropole. Prise aboyanga, tosalaka molongo, nayeba so jour yango aboyanga à l'époque, esalanga mwa mpasi. Oconvaincaka ye te? Te, nayembaka nde te, tozalaka groupe. Nazalaka lokwa 8e, naye mpo nasala test, esimbaka te. Nalongwe, nayebi BCBG, Mbutakisi nga talaka nde na Adolphe na JB nde tozalaka, esimba te. Natelinganaki mpo kote mosusu na baorchestre, oyebi na rêva yango te. Natalikaki non mare, kanga mwa bakiti mwa nini, tobeta so Bakongo, Bakongo, tolukaka mbongo, nakóma na nga ta coopérant, coopérant, coopérant boye. Esheta ye, nasali test 20 personnes, nabeti 19, bazwi nga, nazongi Kini. Lelo, qu'est ce que j'avais dit? Lelo oyo na kati ya territoire, na kati pene ya territoire, donc somo kutu ya te, naobangalanga te. Sikoyo na Bakongo yango, mpo ndiri okenda osimba, mpo babima solo mpe eza kuna mpo obeta 19 personnes, donc se kosimba. Te, nga namona badivinité, badivinité eza na nzoto nga, nabangaka te. Nga na bagwa, même prise na biso, oyebi ye, c'est un bouddhiste, donc aza nde makambo wana te. Biso oza bato priaka trop, nga aza meshe osama, donc prai na ngai yango oyo na priaka, donc meshe osama masia. Donc naza na mingi koloba te, ogwa o nini te, biso bunzambe nde kaka na nzoto yango wana, voilà. Alors masolo, qu'est-ce que j'avais dit? Obeti combien de chants to otie combien de vocal? Bon, nayaki retard par rapport ki naye kini, naye kuta ya disque esala moko mpo asala disque 3 ans. Nayaki retard, mais presque tellement yokaki timbre ya bi oyo aza guerrier, alukeli nga kaka nzembo. Donc ti naluki mpe nayembi. Donc vocal wana eleki banzembo ya bato mosusu na bangambu. Olobaka boye. 1 minute na 2 secondes. Donc baosisa yango. Toyoka ngo te. Nauta kobeta ngo na ebandeli. Ah, yango wana nde obetaki. Ah, nabeteli biloko sikoyo ya sika nde fo tunanga mingi biloko ya sika oyo nazo préparé na ba deuxième album eza nini, na biloko ezokanga na baconcert donc. Mais na minute oyo, qu'est-ce que j'avais dit? Ti moto ebeta na. Ouais, qu'est-ce que j'avais dit, toujours dans l'album des albums. Ye aza chanteur, faut tuna baimprovisation, bacréativité. Ye aza chanteur, faut tuna ye chere eza ndeni esenga, faut créativité ya créer so mpe esengi improvisation, asala improvisation po ye aza chanteur. Improvisé kasi. Ouais, na improvisé, hein? Mado bakaye na kiti ye longola ya Wili Musheni, bakaye na kiti ye longola ye même linge esi bakanga kala kala kala, ça fait déjà des années. Mado bamato makata solo tia na pondu pondu si etokaki ye wivine moleka ye. Voilà. Alors, c'est vrai que la plupart il y a ba chanteurs balandaka voix ya Jésus de Nuance wana. Tokozongela yango nsima, toyeba mpenza soki yo mpe ointerprétaka voix na ye. Adeba naoyeba te, mais moto bokofinga lelo, bokoboya kondima yaya te trophée, eh, mbongo ekoloba, patron na coin na ye, label ekoloba, ondima mpe bato te, Adeba. Aza patron mpe aza parachute. Patron. Non, je ne sais pas, faut ça barecherche. Patron eza kaka moko. Mais bino, qu'est-ce que j'avais dit ebeta te, mais ya moninga tokos, ça va. Oh, so binanga qu'est-ce que j'avais dit ebeta te, seke panu na TV te. Qu'est-ce que j'avais dit ezobeta partout, ça s'appelle en français l'amour de ma mère. Oh. Dans le monde cellulaire. Oh. Le padre Ferre Gola, Jésus de Nias, papa social, Nika Boronika Motoyambo. Chantez-moi ça sur Oyembo, opesa doux. Ça s'appelle en français bilingue. Ça s'appelle en français expresso facial corporel déplacement scénique et vitesse chevauchement. Ozomona musicien lokola Michael Jackson esa kufa, mais assez kui po apesa le padre Ferre Gola ba félicitations. Mais ça facilité. Eleki na TV nani? Eleki na TV bato nyonso. Si ozalaki na retard, si ozalaki na pongi, oui, se ozalaki olala. Omoni na Congo, ntango baotanga bamusicien, baotanga bachanteur ya liboso, fo batiaka le padre Ferre Gola, Jésus de Nuance. Moto alongoli bato image ya papa Wemba, azwi na badegré moko boye. Omoni niveau alingaka le padre Ferre Gola, Jésus de Nuance. Soki noko na nga azalaka pape na catholique, nanga nsenga basala permutation, balongo mpe nekekwa maa marie, batie mpena le padre Ferre Gola, Jésus de Nuance. Mpo nalinga, omoni le padre, nalingaki makasi ntango oleka mama aboti ye, nalingaki makasi na nde ye moko amilingaka kozala amisi moko aza seul contre tous, aa na beauté ya nonadi bebe na kati ya berceau, mais baolia bavoix différent. Ça s'appelle en français culture dans les mois. Nalinga elakisi omilongoli mpe oza na mbeba. Le padre Ferre Gola, ah Jésus, eh. Memanga tanaka tanga nakende kosenga Moïse. Ah, le padre, ata na wese nako amemanga ata na Lubumbashi, nakemona Moïse. Nabi eh, moto wana bofinga ntango akotaki R&B, akoti bafeaturing na baninga, bofingaki. Mais tomoni mpe ke Ferre ye mpe akoti masolo bafeaturing na banigérien, bakomobeta bagenre ya ba R&B. Donc bino bocréa te, bino fe botikaka na rumba, bokoti so na R&B. Omoni question tuninga wana eza deux choses différents. Tantine Fani abetaka featuring, apesaka mbongo na nji, akenda koluka bato. Tantine Fani. Tantine Fani ye po, je ne sais pas, faut ça recherche yo komaka na sens alobeli. Tantine Fani po abeta featuring, apesaka mbongo na nji, akeluka bato abeta featuring. Parce que le padre Ferre Gola, Jésus de Nuance, papa social, ye bayaka nde kopropose ye mpe en plus bapesi esusu mbongo ya ndenge moko te. Yo mona assistance oloba papa ta kute na président mboka alongola chapeau te, mais so akute na coiffeur aza na 9 ans, 10 ans, alongola chapeau. Ve na ngai Adela Amenga na niveau ya Paris ayebi euro million 100 $, c'est quoi? Adela Amenga akata Paris ayebi moto ya mbongo ba bienvenu makanga beyeba mbo bapino se mofini fini ngomba fresh na kati ya Bandalunga sinki. Oyebi ke histoire bachange yango te? Oui, histoire bachange yango te, nayebi. Ferre Gola abenga Fally Ipupa président et chef to te? Wana nayebi yango te. Azalaka chef d'orchestre quartier là. Oh, mais yo osala le contraire. Omoni tantine Fani ntango ayaka teste na maison, mais moto akataki no liboso ezalaka le padre Ferre Gola, Jésus de Nuance. Est ce que oyebi ye na quartier la te? Le padre Ferre Gola akendaki kopesa kaka cours. Akendaki kopesa cours te, akendaki nde baengage akomaka na quartier latin. Baengage te, mpo le padre Ferre Gola ntango azalaki na Wenge Maison Mère, papa wana Kofi, ntango azalaki na orchestre na ye, azalaki na bulu kaka. Le padre un jour aya na orchestre na ye, mais. Tantine Fani azalaka déjà kuna, omona niveau complexe. Pourtant po ye azalaka na confiance ya tantine Fani. Mais nabi Fally po basala ba preuve na ye pembeni ya Ferre Gola, abeta musique pembeni ya Ferre Gola, eyokana, atiana nzembo koleka na ye, ebeta kutu koleka na Ferre ya. Mais soki abeta banzembo na koleka le padre Ferre Gola, nga na okama makasi. Mais ntango nabi, ntango le padre Ferre Gola azalaki pa Werrason, papa wana mokolo wana Kofi, ntango azalaki na soi-disant na orchestre na ye. Oyeba te, kazalaka papa mokolo, abanda nini musique kala te. Abanda kala. Oboya viram. Ah, bonga na okina ye. Le patron de la musique. Te, aza patron te. Patron ezaka moko, papa chéri JB mpe na mutu pamba ala mutoki na pamba eza gwama ya koko JB. Soko atambola nzela ya miliki ezokweba mena baolokota baosala deje na ntongo. Patron makasi, aa na beauté lokola loso ya awebela moko moko, monoko moke lokola pigeon likolo ya nzete azododa loso. JB Mpiana aza mystique, mobali oyo aleki basi na kitoko. JB acompliquer na Nzambe avant Nzambe asali. Taka Nzambe ake na pharmacie, Nzambe ake so makisa douleur, Nzambe azwi temps awakimisa pe po asaka JB. Comprendre, tosika basentiment. Patron azaka JB Mpiana. Mais pour tes formations, omoni le padre Ferre Gola, Jésus de nuance, ntango azalaki epa koko na biso ya Ngema Werrason, azalaka na boule te, akende na quartier la te. Papa na akenda oluka nini? Mais papa ye moko Kofi ose lamenter, ose soucier, azalaki kaka na posaka un jour le padre Ferre Gola aya wana. Mais ntango yo oza na posa moto aya wana, mais bozalaki daya na tantine. Afuta ye te, azwa salaire te. Mais c'est nommé. Bulletin de paie asinya. Ezalaki likambo ya contrat, ezalaki contrat. Il y a combien de mois? Mais na bien to moto aotika mikata 100 fois. Contrat combien de mois? Wana esiko nayebi te, mais Akata, oyoki, akata contrat, bakolandela mpe. Mais so akati contrat, eza normal, bamarié ko badivorce. Pourquoi? Mpe aza mutu. Contrat de travail, faut sisa na suka. Mais yango le padre esiko Ferre Gola alakisi esiko ye nde makambo contrat esila te, akangisa ye. Yo mibeta to aza patron, akangisa le padre mpo contrat esila te. Comprendre, moto azoteka mikata 100 fois, azozwela yango bénéfice bo. Pourquoi pas moto azoperdre énergie, azoyemba, le padre Ferre Gola? Mais bino mpe bouti ozwa trophée awa, seke bino mpe ofutaki yango, mpo moninga azwi deux, bobi afutaki, bino mpe ya bino ofuta. Trophée ya le padre Ferre Gola eza valable. Na nini? Mokili eyebi. Mais eyebi, mokili eyebi. Oyo eza tricage. Est-ce que yango maître Gims alingo aporter plainte? Maître Gims yango aporter bango plainte? Comment bozwa trophée moko boye eza ya tricage, eza ya lokuta? Maître Gims yango alinga aporter bango plainte na information na yo to ya bato? Abenge nga na 23 kuna nazalaki na Maître Gims abenge? Ah, oui, numéro na nga, abenge. Nazalaki kuna fatigué, nazalaki kolala, abenge nga, abenge nga na téléphone. Tala, maître Gims yebisi nga: petit nga de bayo Nzambe Bandel, aigle transparent, lumière ba basi, mwa popia chocolat. Mais non, comprendre te, tantine Fani azwi ba trophée ngo ndenge nini? Yo mo eza ba n'importe quoi. Ni boso ba parce que oyebisaka mpe seke Fabregas azwa des trophée bongo, ye mpe aleki le padre. Au moins te ekomi bafansi. Bino nyonso seke bofutaka te. Te, bango nde bafutaka. Le padre Ferre Gola aza no na belle voix, ye nde makambo. Comprendre, toza na terrain milangi, fo olata boti na mabende. So olati boti na kopalimisa mpe kopasuka, bayosala autopsie. Adebayor nazongelo tout à l'heure, voilà. Na bien makambo oyo. Wana chelele, ye makambo. Chelele makambo oyo. Padre Ferre Gola tu apesi makambo oyo chelele. Yo oza sikoyo ya ntongo makasi. Na ndenge mabe te, chelele, na ndenge mabe te, mpo babi yo nde mpenza, yo nde makambo. Toyoka mpe nanu avant na pose question na ngai oyo. Salelanga no melo omona voix ya Ferre Gola, mpo eloko toremarka, bato tu babimaka wana baka mwa tendance ya koyemba lokola ye. Toyoka mpe na oyo. Naza mwasi, naza nanu elenge, suki ya pembe ebimi nanu te, naza mwana moke. Chelele, pardon. Kaka yo motolakaki ngai merveille, plaisir ya bolingo. Olobaki yanga na yo secret ya couvre lileli, obimisi secret ya chambre, salon, voisin ti epai ya bavoisin. Donc nayebi te quoi, nayebi te. Tuna niau moni bango batuna niau. Kolanda biloko oyo te, yaya, yo réfléchir mpona vie na oyo moi mpona keno vie ya pa Ferre na ndenge mabe te. Te, na ndenge commentaire te. So tie tembe, kende rep na bango. Réfléchir mpona vie na. Kende rep na bango. Bapatron baza, yo omoni kaka Ferre. Kende rep na bango ya batantine. JB Mpiana na Ferre Gola, c'est tout. Tantine Fani, tantine Fani. Ayebi mama na akoka te. Kende rep ya tantine Fani, oye mpe rep na biso ya chair de poule, le padre. Tala siko parking libanda, ocomprendre mpenaki Fani, tantine Fani na ba quartier ne boyebi tantine Fani. Siko nayebi te awa. Adeba, s'il te plaît, Tchelele, Adeba. En tout cas, toza devant. Ba intellectuel. Normalement. Toza devant baresponsable. Normalement, c'est que nga naza irresponsable. Non, oza responsable ndenge bango mpe bazolanda biso, baa baresponsable. Ntango ozobeta lisolo ya tantine Fani, yebisa biso tantine Fani nde nani? Za mobali ti bakata o ngenga to te? Naza mobali, bakataki nga ngenga anga. Hey! Le padre, omoni tantine Fani aza mwasi sanga mo avandaka na GB, hein? En tout cas, place aza, napesi ye mbote, tantine Fani. Yango wana ozo Non, yo oremarquer ti naokumisa mwasi sanga vraiment moi trop, hein? Tantine Fani, hein? Votre femme, c'est pour moi, hein? Mwasi sanga nalingaka makasi, tantine Fani, vraiment je t'es précieuse parce que tu es mignonne, parce que tu es mirobolant, parce que tu es cataravite, parce que tu es salut fraternité, parce que tu es salut au staff, hein? Tozalaka na tchelele. Aleki parce que aleki bino makasi banda lelo ti po tokos ebeta. Eh, qu'est-ce que j'avais dit? Toyoka rien, tchelele tchelele, tokos ebeta, bino toyoka te. Te, ngai nga biso mpena mingimingi polémique tolinga yango te, biso tosala nde. Qu'est-ce qui fait que, qu'est-ce que j'avais dit, promotion esalema comme il se doit te? Toyoka, qu'est-ce que j'avais dit? Ta ya ezaka so na deux nzembo, le reste eza nini? Madame la te. Yango, qu'est-ce que j'avais dit? Yango yo olingi ebeta ndenge nini? Po ezobeta partout. Ebeta deux nzembo. Totika basentiment. Qu'est-ce que j'avais dit? Soki mabaa. 33 nzembo, 33 titres, ebeta deux titres, ebeta. Te, seke yo tambola te, se yo tambola te. Après mission oyo na obimisa sikoyo, oke etikaka na pekombe mwa tour esala biso mbale bien, ça peine en français harmonie. Se yo tambola te, je marque des pieds parce que tu es sur place ici et tout de suite là eza ba n'importe quoi, c'est la Google, c'est trop bikinis. Le padre Ferre Gola, Jésus de Nias, papa social, Nika Boronika, irresponsable et tout fait. Amise mo boye, Ferre akoyembaka, moni Ferre akotema pe boyembi te, mais ba polité boya bango mo ayembi te. Bazara na le padre, c'est pas Kofi. Ba beta basala publicité à Skol. Tantine Fani atia vocal mais kanga te. Le padre Ferre Gola atia vocal ekanga pe Congo eyebi. Dauda Muchopo, Kasi Dangola, Mopao Wanyo, Papa Fololo. Bino bayanke ya kini oyo botika bimelamela babere mosusu. Le padre abeta vocal ekangaki. Sikoyo yebisanga vocal ya tantine Fani abete cartona inaperçu. Nzembo nde nzembo eleki. Mais nzembo wana nga nayebi yango te, nazo reconnaître yango te. Ah pardon. Pharmacie. Bon, je ne sais pas, il faut osala barecherche mpo nga mpena vraiment ti sikoyo nazo comprendre yango kaka te. Oyebi nzembo wana to yo oyemba yango te? Nayebi yango te. Ngai nayebi kaka nzembo oyo tantine Fani abetaka kuna esimbaka te. Le padre Ferre Gola, ntango aye, abandeli yango bandenge mosusu, atie bilengi na ndenge mosusu, apporter un plus nanga sachant po ye obi moko obenge nani, bic rouge. Le padre miko bic rouge. Bic rouge baebele, tozongela bic rouge azali le vieux Rambo, Fally Ipupa, bakocorriger bino ya niveau. Nayebi Kofi. Bakocorriger bino ya niveau Kofi, bic rouge ya niveau likolo. Kofi aza bic bleu. Rambo le patron. Kofi aza bic bleu, le padre ne bic rouge. Comprendre, élève ata asali connaissance sans professeur na kati ya ekole, afutaka minerval, koforcer te. Comprendre, okotinda mutu na église, okotinda mpe mutu na classe, mais batinda mutu na WC te. WC ezaka volonté na ngai, mona nanga mposa osala kaka, totinda nga na WC, nasomba n'importe quoi, n'importe quoi. Oleso bitabe, okende. Wana seki na mela diamant mpona n'importe quoi. Voilà, Chelele, okoyembela ngai wana mpo ngai na micro mwa eloko moko ya jugement esalanga mwa bien. Moya ntongo etanelinga pongi na miso, bolingo elalisaki nga libanda, me nyonso mpo balobaki na ye me mabe mingi na nkombo na nga naza innocent. Chelele. Me nakomi omona pasi, mpo na nini okotala te mawa ya moninga oyo azali bayanga na nga na mayele, kasi soki bolingo ekotroubler e ya ngai. Mora. Bandala eza monene, jamais ekokokana na bolingo oyo opesaka ngai. Chelele. Yango napesaki yo motema na nga, gere. Gere. Soki obebisi nga na bebi, obongisi na bongi, ezala avantage ya ngai na yo, Adolphe. Motema na nga. Emoteba. Epa na yo. Merci. Beaucoup, merci beaucoup, Tchelele. Un petit mot de la fin. Un petit mot de la fin. Parce que bato bakotala, bakokelo mwa mawa. Ta moto oyeba ta ofinga le patron. Le bakofuta ye, bapesi ye villa, bapesi ye mutuka, alongwe na mwa ketch, bapesi ye bora makasi ya libende mpenza ya ndele. Ma ofinga le patron. Un petit mot de la fin. Bon, na corriger lelo olobi wana nanu pa ya sheta biso car ilunga kutu 4 ketch ezobwila biso. Na lobi balongolo na ketch, bapesi mpenza libende mpenza mondele. Biso mokolo kaka po te efungwama, eh? Oui, okocomprendre le degré ke Yachet azaka sommet. Yachet aza motu oyo ana pentacle, donc tobangaka eloko te po biso mpa na biso cope eyaka air nyonso. Touti Barussie, touti bapays Afrique kutu. Na niche oyo, na année oyo, so otuni bato bokoti bomona mpena ke totamboli koleka bato ebele. Touti Barussie, touti Bakenya, Bazambie, Bazimbabwe. Na minute oyo, voyage oyo ya tour nde nga nayebi so vérité lelo na TV yango, micro ezotala nga, natikali kese ya na Côte d'Ivoire. Mais nayebi so lelo so baye, lelo so baye, jour bakoya Luanda, nazokende yango ti janvier na ye, okomona ebende ya talo na nzela avec baforce ya Héritier Mvwama. Tout à fait, bato batambola makolo, ata pina velo eza te, tokoniata bango. De la fin des bailleurs, oloba trop, bafuta 4 10 fois salaire, bafuta salaire à 10 10 10 mois, mbala moko zwa okangi mama munoko, komo oloba ne okomo kumisa na ba patron ngo. Ndeko nanga mwasi, na moto apesi yo mbisi, na moto apesi yo ndobo na filet, il faut multiplier ndobo na filet mpo yango ekomultiplier bambisi. Comprendre? Na moto apesi yo mbisi, na moto apesi yo ndobo na filet, il faut kopréférer ozwa ndobo na filet mpe komultiplier bambisi te. Nga ochek te, nga otata banque, nakozalaka fidèle epa le padre Ferre Gola, naza trop sûr. En tout cas, mot de la fin nanga ezali, napesika ya mote nanga epai ya Pino se mo fini fini, Pino se mo fini fini wana. Mposo olia ngombe ya fresh na banda ya sinkini, Pino se mo fini fini vie na ngai ya ntongo, moninga ya butiki wara, comprendre? Moninga ya butiki wara, Pino se mo fini fini, honorable Patrick Muyaya, motema ya Benoit, honorable Patrick Muyaya, motema ya Benoit. Nabosani te mama Chantal Mozito, mama Chantal Mozito, honorable Claude Besongo, ve na ngai ya parle, honorable monsieur Willy Lesole, motema ya mamani. Nabosani te ya Mundosi, ya Mundosi, directeur ya Willy Musheni koda mboka, pimele bavoiture, mepeseka baparcelle, ya Mundosi, patron dada, nalingako makasi ntango koleka mama ya bosio, ve na ngai ya ntongo, ya Mundosi. Nabosani te ya ve na ngai, mon grand frère propre, Tipi Gérald, hein, grand frère na ngai, tikela ngai libele vraiment, Tipi Gérald, Judith, mokonzi ya bamama, hein, mama Judith, motema ya Chelele, mwasi kitoko, mwasi matama elemba lokola safu, mwasi mona abengi na français: à vous servir comme vous le méritez, donner ça compte, travailler sans chercher de repos qui notre récompense. Mama Judith, nalingako makasi ntango oleka mama aboti yo. En tout cas, makusa osala elobi makusa wana, mama Judith, rumela. Merci beaucoup. Nabosani te plus 243 ya Wili Musheni koda mboka, ve na ngai eza. Tala, ndeko na nga mwasi, eza bamisi ebele baoleka na TV, baobwaka ya Wili Musheni koda mboka, ayebi ne bango te. Nga so nakenda ti pa ve na palais ya Wili Musheni, ve na nga atindi nga bilamba. En tout cas, rumela. Merci beaucoup. Napesa numéro ti plus 243 89 25 89 083, plus 243 89 25 89 083. Nabosani te ve na ngai Adela Amenga na kati ya Paris. Merci beaucoup. Ve na ngai Adela Amenga na kati ya Paris, ve rumela petion le bayo double sono buna bango tinali fobo euro million. Baolia okala mingi te. Adela, pardon, ya suka, ya suka, vie Bienvenu Makanga, vie Bienvenu Makanga, manager ya le padre Ferre Gola. En tout cas, bato tu bolingaka nga na bolingaka nga te, bino tunga alingaka bino. Eyokani. Alors Tchelele, moi ba remerciement, parce que tokomi na suka. Natal na Paris, namoni Patrick de Panama, namoni vie na ngai Bijou Beleza, garçon suisse, namoni na Paris suisse Mado Bamato, vrai chéri, natali su na Paris wana, namoni Nibo Mbungu, bienvenue Ritiana, bienvenue Mwaka na Paris, prêtre 100 $, c'est quoi. Natali suisse na Angola, Héritier Mvoama, napesi mbote na ser na biso, nani, ser na biso ya Angola ayebani, donc mama Monique na Luanda, ser na ngai kala trop te, farafara tokomona. Napesi mbote na patron fi patron mofini fini. Patron mofini fini. Ngomba fresh. Ngomba fresh. Moninga butiki waka. Donc ngomba fresh. Boutique wara, napesi mbote na nga na code ya mboka ya Willy Musheni. Napesi mbote na nga na Honorable monsieur Willy Lesole. Honorable monsieur Willy Lesole, donc bambote na bino ba gros chéri. Claude Besongo. Claude Besongo, honorable. Ya Mundos patron dada. Merci beaucoup. Ya Mundos. Ve na ngai Patrick Muyaya. D'accord. Moninga ya Merci beaucoup. Alors Adeba, Adeba to chuter pena nango parce que tokotikela bino boyemba alors que ngala ko désannoncer tant bozoyemba, mais bana mal à l'aise balobi ana Bandal pena oye eloko te. Wana mwana Bandal mais oye eloko te. Mais nayebi si yo mwasi kitoko omoni Bandal, ozomona oyo Bandal eza ya nga. Bandal oyo omona oyo ngamu na Gérard, Bandal oyo eza ya ngai. Babenga nga de ve na ngai iko bayebi makambo ve na ngai iko bayebi. Comprendre? Ve na nga Tchelele beau garçon, Michel le Padre Ferre Gola, Jésus de Nuance akoti na Bandal, na oza est-ce que mutu akotouche place ba comprendre mabe ezala. Comprendre? Voilà. Aye na Bandal, afuta na Bandal, siko tozela siko trucage eya. Elo eza te. Alors eza musique. Tchelele tozwa mwa eloko. Bana ma à l'aise wana nga na format bango wana bana nga balifanto aussi ba lever nguza. Aussi ba petit nga ba Lazare. Aussi ba petit nga ba Serge wana balifanto na nga. Opa aussi ba petit nga ba Lombadu ba Munyapala bana na nga. Vei ko bayima momoni ngai na Bandal oyo so osimbi adeba na biso okufi nga aza ciel contre tous ndoki penja. Alors merci beaucoup Adebayor. Borosela biso moi quelque chose hein, nalingaka na nga jugement trop hein, ko bandela nga ngo ça plaisir. Non, ça dirait ça plaisir na ba maman ya chorale, ma chorale à Londres hein, voilà Adebayor. Moi kapela esala bango, moi c'est bon. Non, okoyemba na oyo okotala ngo kaka. Pourquoi c'est la honte? Voilà, alors Maman Titi, Maman Titi, la source. En tout cas, un grand merci à toi. Bisous, bisous de la part de Dodi toujours. Maman dirigeante Elisa Petro. Il y a des gars. Maman Abbé, maman Mimi, maman Nancy, maman Fifi, Guy Semakala, bel homme, l'homme à la beauté surnaturelle. En tout cas, bisous, no, yango wana. Salon Bercy à Londres et pas ya Jackson Mangala. Babi yo nde makambo kwa kuna nde makambo evandi. Tantine Carole na Suède, ba bisous no yango wana. La douceur, la oh là là, la douceur, la douceur, la douceur, voilà. Alors voilà bandeko, Roland Dunia, bisous à toi, Ada Kabonzo, ma grande sœur propre, na lelo ya dégâts. Oh, Aurélie Makengo, la bourgeoise Amos Makengo, le garçon bio, ma famille Makengo, Laurent, il y a Laurent Makengo. Ah, il y a Laurent Makengo. Na lelo ya dégâts, mon oncle à moi, Didi Mbala. Bah, bisous na bino yango wana, la bino ya dégâts. Alors déjà, voilà, Tchelele la Rosala, moi et Loro, pour aussi, là, hein, aussi en beauté. Voilà, Tchelele. Merci. Ye bolen kuyende mekwendele bolingo na munu mekwenda wo ya Nselele boy kachinga champion ya bayembi Adebayo nzambe ya Bandal, maître Kiki na Londres alingi ya monisa yo nde pasi ye bebe yaka Adebayore na bondela yo ya mati nzobe jipe mindia na bondela yo bebe ya we Walalo wa milolo. Naza mwasi, naza nanu elenge, suki ya pembe bimi nanu te, naza mwana moke kaka yo motolakaki ngai merveille plaisir ya bolingo e. Oh, suffisant ngwa ngai naza nanu mwana moke, naza nanu bana Belgique naobete mnoka ya lisolo moko nayebisi yo tinda mwana ma campagne lipa ata boyi na ye, mais réponse akopesa yo ekomotive na yo moke somba lipa maboyaki mwana ma campagne tindaka lipa leki somi na lipa na coin. Tonton, pardon, s'il te plaît, je m'excuse, désolé, naza fatigué. Tindaka mwana kan yebisa eleki somelanga manga na coin, mama na oniame mpesi nabwakile so imbata na obeta o. Le padre Ferre Gola, Jésus de Nias, papa social, Nika Boronika Moto Yambo, o Pessoa de Bayon Zamba Banda, Lindoki Penza, celle contre.